bololo et c'est comment ngai donc na sepeli zamba pesa makasi na ndeko légère biso tozali wana yokaso azali tozo pesa makasi zamba apesa makasi po zonga na mboka tobunda elongo nazo pesa message na ngai ya soki ezali boye ba congolais ne faut pas être distrait na batu oyo ya FCC ba comprendre que te calcul na bango na batu ya la moka d'abord na lobaki liboso ngai yokaso na lobaki avant gouvernement ebima la moka ekosila la moka esilite la moka est vidée Matungulu lobby Fayulu n'a jamais gagné les élections. Batuni Matungulu, Frédéric Matungulu, monsieur Frédéric Matungulu, on vient d'apprendre que tu as été nommé par son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo. Maintenant, quelle sera votre réaction par rapport à la Moka lobby, la Moka wapi? Nasina longo la Moka ka. Nasina longo la Moka kala. C'est que vérité des réalités. Lorsqu'on parle de vérité des on voit Félix Tshisekedi Tshilombo. Fayulu n'a jamais gagné les élections. Cette histoire de vérité des urnes, c'est nous-mêmes qui nous avons boutiqué cette histoire. Ba fabriquer yango, na batu multinationaux, ba créer yango. Fayulu il est conscient. Mutua ba kisi maloba ezali monsieur nani Mbusa Nyamwisi. Alobi Fayulu soka za mobali aloba o to solo kana na couloir. Biso na to solo la nini? Fayulu n'a jamais gagné les élections. Mais awa bande konangai na lingana pesa message ya soki ezali ke bandundu baswahili bakongo toyeba ki makambo ya tribalisme te. Eloko nini ekomi lelo okomi o baluba o bakongo o boyboy. À l'époque même 2011 tango yoka Tshisekedi alobaki bokende bola le ponga ba bébé. Ayeba ki soki abimisi message ekoluka haine tribal. Ekosala ke batu bakufa mais bofinga Tshisekedi na bavwa nyonso. Boloba Tshisekedi tala moto papa wana lesa batu pongi. Boloba Tshisekedi mukolo moko azana yokase Félix azi pouvoir aza pouvoir. Papa na ekuto akufa aza pouvoir te. Mais lelo ba petit bazo sumande hein? Lelo toza wapi? Félix na ngwende. Papa boba telekimia ba congolais kala mingi te biloko nyonso ezokita puisque Fachi ba promettre na bato ba pesa ba kantu kubianza. Est-ce que vous avez kantu kubianza moi lelo na maboko? Donc ba petit ba kosumbande bobongisa ba toilette kala mingi te papa mwana na mwana benda na donc boyoka son ba biloko ezokitawa ba congolais misale zoya puisque Fachi alinga avant gouvernement banda bengi ba institution nyonso alobi nazo bende bino matoi oyo ba ko attraper na dossier que ati aibi mbongo ya l'état ou bien sali détournement umugama arrestation sans débat o azapo te umukamate zana na Swahili mukwate na Chiluba umufunge bazana Swahili mezana balanga ebele kangaye voleur. OK, merci. Mbote papa journaliste. Abeshole tomonaki bandeko ya PPRD ba Beret Rouge balansaki message pour abino ba combattre que non ba oyela bino tina base message ni européen bango. En tout cas papa bazo bela malaria. Makambu ya marche e yebana na opposition otango tozalaki na opposition IDPS. PPRD ba yebani na manduki na bagaz. Batika ba aventure ya marche te papa nanga. Bazalaki na pouvoir oleba bongisa mboka malamu pour être candidat na bango Shadara bimana ba élection incapable ya ko bongisa mboka. Lelo Félix Tshisekedi aza na tête à pays pour ba aventure oyo omonaki na ba télévision ko lobake to ko sala marche bazwa misala bazo lobake ba sala marche. Siko toza déjà 11h, toza 12h. Biso oyo ozwi ba image omoni ke base partout bazali bazo tala bango baleka balekite ezalaki comédie ezako banga esalaki bango bo banga eloko moko te. Message européen na ba combattre que non par rapport bazo menacer fils mukoro même bino bazo menacer bino na ba réseaux sociaux na ba Beret Rouge wana message européen ba combattre pour bazo luka IDPS tombora ba ba tomoni bango mo ba komo sala desordre message to yebisa na ba combattant na ndeko nanga fils mukoko partout to tchaka na se balobi que le malheur atteint souvent les justes mais l'Éternel la délivre toujours malgré batako nyonso bazo sala mutu moko ya IDPS akoti okwe ya susu teke akufa il faut to jouir na mboka oyo to luka depuis kala poto tongango donc mabemo comme la biso te papa to mona biso lobi o mona biso année prochaine ti to ko ba 120 ans to kufi mutu moko ya PPRD akosala biso mabete to za calme to ko pesa message ya NT to ko pesa message ya kondokite to ko pesa message ya bolingo batika babuzo babaso sala. Merci papa Jean. Quand Moussibiso, la 10e mairie, première mairie, si tu as ce qu'on a 10e mairie, Mbote papa. Mais bien on va que ça marche. Mais biso ba ça marche, ne biso ça partir pouvoir en place. Oh. Tout ça en place, tout ça pouvoir, tout ça ba konji.
biso eto banda bakipito sa marche to na banga te mais bango ne babangi biso parce que na biso za ka so ba bité biso te to sali mais bango bi compétent pa babangi biso donc et que basoki bozana bo continuer boza moto makasi mais oui te biso za moto makasi te biso to talele bango ba kokita biso se ba spectacle to marcher les bango nde siko bonga bandeka bien rouge bino siko bandeka bien mo te bango ba défier bino bandeka bien rouge ba nani biso juste pesa bango carte rouge na biso to rataka bien rouge to marcher ba mona biso yo mona biso faire bien rouge te bandeka bien rouge ba nani ba PC te ba biso za ka to marcher bo lobi bo mais biso to salango mais bango to mo ba sala te logo te biso comment sur la béret noire to boya so béret rouge pas to boya so to boya étouffement bango ba peser pour baningi so mo te ba ningi si mo baningi c'est le côté ni to et betami ni gaz ba maman bazoteka bato bazoteka mituko ezotambola boulevard bakamise baochase mbona ba kitoko ezaka seri na biso mais eko bakamise baolela mais eko kani ya maana musala mais taka sonka na bio na situation générale afande à l'aise au moins te basale le côté kasi bango balobi bana ba preuve ba accord baza accord ni tolingana nane moi na biso na take zemi kasi accord ya FCC na cash to yebi kuta ngote to zangu na posa to yebi ngote batinga bloka biso accord na bango te soko ko solo lo bata solo muketa na lamuka bango te ko fa la binda ndako biso a contrat bango te compte biso sa biso na bango baza miyibi na ba député bango miyibi na ba sénateur bango miyibi na ba zo ba mbuye batu bango zo sénat na te nande nipo tama manda kani masolo na sénat Kabila nga masolo na sénat bango sambwa monsieur Kabila ne logo te na mboko Congo na mboko c'est un fati chef de l'état babi Kabila ne mutazo diriger zo koma diriger nan ngaku Kabila auto diriger quand bonga diriger mokili Congo mobile Kabila diriger nan sénateur sénateur simple Kabila biso tozozwa Kabila loko un citoyen simple aza loko ngai Kabila ze loko te aza loko yo aza loko ngai tant bino botangela nga komba Kabila eza loko bo pese gaz parce que moi je connais plus monsieur Kabila azalaka wapi azalaka lisu te na kinga kati ngai wana mboka batete tala na bien ndeko na ngai tozaka mo pe to sala politique o nde to arabo to sala politique eza mutualité te ngai Kabila personnellement nde naza bonne na te na bayike na ngabo na yebi monsieur Kabila te quand on parle le nom de Kabila eza lokwa boye na otanga komba mutu moko boye lokwa neti mbanda na ngai moko boye alukaka botola nga mwasi on comprend tout ça monsieur Kabila na yebi ete nga na yebi faci na lita mulayi o biso tosali ba combattant nde toza boye oyebelo mo esala biso pasi bandeko na ngai faut bo comprendre lo moko boye bango bazali na pouvoir awa bazali na pouvoir to menacer bango te to zanda malgré tout on obima biso ba marche to bima to sa ba marche to déclarer ba droit na biso lelo biso to zu pouvoir chaleur bobenga ngena ni chaleur na yebi ekutu te chaleur to kipara ete ba soit disant ba pasteur na bango PPRD ebele baza ku lelo na limiter toko banda tanga ba kombo lelo poto banda landela bango to banda zo ba bien to banda réclamer ba bien na biso oya lelo biso ba combattre le peuple congolais souffrir mais to occupé bango te ole batika biso à l'aise biso bato bundeli mboka o po lelo Congo lelo ezala l'aise ekoma lelo ke no mboka ezala na kimia o nini boy ka komenoncer lelo bokomi o PPRD c'est quoi massa parce que PPRD bango baningisi mokisi ko balobi contre fils mon connaît fils mon asaki point de presse na ya lobby ba ko banzile et tout bango pe balobi ba chrétien ko président Fachi bata ba force na force ni to so boza ba biso depuis tolamuki depuis tongo nde tolamuki na nga ba ike na nga awa attaque belema force du progrès to moni na biso lokote soki boko bima na kwa na 10e ribo ta ba maman ba oteka to za biso très à l'aise donc to za vraiment très à l'aise to va na bino ate to mela to patient na biso to za biso à l'aise très à l'aise donc soki bango nde balingi bayoka biso to ba vampire so balingi bamona makila na bango to mela bango makila ba ya to zela bango to très à l'aise bango pe ndeko moko commission ntongo lobi tabi ide pesi ba bangi po fils mukoko loba kutana kina mwana mboka olenga nkoya lobi c'est le fait marcher ça dans ma tebino na pe de boza bandi fils mukoko aza national na biso
akutana na olenga nkoi soki bakenda kosola masolo na ye privé masolo na bango masolo ya idps ye fils mukoko soki bakenda kosola na olenga nkoi masolo ya idps biso na ntongo tozali na fils mukoko awa tovandi na ye awa media mpe ye awa emoni biso na fils mukoko nde aza boye aza na ndako na ye avandi na ndako na ye nani ayebisi bino nani ayebisi biso nde moto boyi fils mukoko akota na permanence biso force du progrès parce que fils mukoko azalaki ivre amelaki masanga ebele biso moko baboyi ete na permanence parce que fils mukoko aza national biso force du progrès nde toboyi tolobi te national na biso akende olala akende opema c'est ça oui à se reposer bandeko bien rouge balobi ete balobi soki botie makelele bayosa bino mpe ke na élection présidentielle ezalaki na erreur matérielle baloba soki fayu nga alongaki to ndeko shadani to ndeko félix mais soki bandeko ya barrière rouge oyo bobenga leo bandeko ya barrière rouge ekamusanga parce que par avant biso moto tolataki barrière rouge tolataki yango na moment ya lite tolataki barrière rouge wana ezalaki décision tozwaki décision finale mpona tobundela mboka esengaki signe ya rouge eza na nzoto nde tolataki barrière rouge ntango tobundi tointimide kabila bafaçon tout tomoni ndeko kabila cédé donc na moment oyo tokende baélection président félix a gagné baélection donc aza président élu du peuple congolais donc na minute oyo ye nde chef de l'état alors biso ntango toye comprendre tomoni ke ntina kolata esu barrière rouge eza te toye na barrière noire bango so balata ngo na sentiment mpo bamoni biso dipoke tolataka barrière rouge eza normal parce que bango balata ngo na sentiment baza basentimental alors mpona bandeko ya fcc nayebi ke moi actualité politique so baleki mwa na média ezalaka justement bapesaka bango bambongo bon moto bapesa mbongo aza na sentiment aloba n'importe quoi mais amanifeste yango te alors biso bando manifeste sans ke bapesa biso mbongo tobanga kozwa mbongo moko te vi na biso toleki jeunesse na biso mbimba awa na limité donc tobundeli mboka oyo awa na limité ata mokolo moko te idps ebimisa mbongo dipoki bokende bunda boka esala makambo te tobundaka na bapropre volonté na biso parce que toza peuple congolais tozalaki na souffrance depuis longtemps depuis na mobutu jeunesse na biso nde moto esibir bapasi oyo nyonso ya mboka Congo alors biso tofuti bapo kase ya souffrance bakoko na biso na banoko na biso alors tellement que tomoni président oyo bakala bato wana olobaki un kinois akodirige pays lokola Congo te eza pays ya monene alors tomoni président lelo aza kinois abotami na zone ya kini président félix abotami na zone ya kini aza kinois abotami na zone ya kini président félix abotami na zone ya kini awa ye na limité parce que papa monaki awa kimia babelge baza nde akobokola bana awa donc bakoleli nde ya limité alors ntango tozwi président ya kinois na kati ya Congo donc toza très à l'aise mpona biso bakinois toyebi ke lobi eza l'avantage na biso peuple kinoise alors lelo toolobela social ya peuple congolais ntango président ye moko akomo biso tosengaki social président akomolobela ngo plusieurs fois abimi na bapays étranger abino tobongama toyokana mpona social ya peuple congolais biso tozela social toza bato te tokowelela lelo lokwa na bundela mboko président yebi ngai nalanda président place aza na résidence to na bureau na ye nakoluka mosala te bajeune ayi depese boza na distraction baposte ezokabwa baninga bazwa babulo bon baposte soki ekabwani baninga bazwa bulo bon mutu na mutu ana ata na ye parce que na minute oyo balobi mutu azelaka nde azwaka eloko ya bien mpo lelo bato bamonaki aoloba n'importe quoi non président félix topesi pouvoir na bacor président félix toyokana ye ne boye te bacor wana ezalaki verbalement ezalaki ata na document moko te alors biso ntango tovandi toota makambo nyonso na miso parce que président lobi tozala baobservateur ya pouvoir donc toza kotala nyonso na miso mpo na minute biso nde tobanda makambo ya kobunda na babala eta mutu moko te akoyebi biso lelo kende akobunda nataki dipoke na mabele ya politique na lelo nazala sekretare nataki dipoke asa te biso tobundaka na belima na bandeko na biso bakufa na mabele ozoni ata alimete tokunda bibembe awa parce que tozalaki na cimetière moko te tokoki kende biso tokekunda bibandeko na biso ezalaki te toosila na kaka awa na limete alors lelo ntango tomoni président vandi alobi tozala baobservateur ya pouvoir oyo toza koobserve tobatela pouvoir na biso na ndenge esengeli oyo alobi n'importe bon soki moto alika yebana ndeti ndeko na biso mokoko ah oui azaki national na biso chargé ya mobilisation na kati ya IDPS après toke na congrès président Félix abimi président IDPS ba eliminaki ba écartaki na l'équipe nationale ya IDPS alors na minute ndeko fils mokoko azana asbel na ye le baptiseur de Tshisekedi donc na kati asbel na ye alobaki ke ya selon ye amonaki ke bato ya FCC nde bazo bloquer pour na sortie officielle le gouvernement alors tellement biso toyebi ke président a bloqué bato wana parce que yebi ko kombo nyonso bato ndele baza ba mafia baza ba sanguinaire ba criminel ya peuple congolais alors bon ba bomi plusieurs fois ba congolais na 18 ans pamba ba bomi ko le quand même bato ba bunda révolution française il y a 120 ans bon ba bomi bandeko ba congolais mingi ne biso to monaki c'est inutile ya kolanda bato wana balo ba n'importe quoi na ba réseaux sociaux alors lelo muta PPRD o akolobaki ngana bunda na sala marche pour na kolongola président Félix na pouvoir mais yo bosana ke
papa nyonso azalaka na bana na ye donc ntango oloba papa azalaka na bana seke bana ya Félix bango oyo baza oyo bazoloba na concernant journée ya lelo ezalaki ya kolinganisaki motumba bato balobaki ete mbutu ekozala mabe ekosalema ndeko oyo bakisa na ndeko oyo bakisa nano nalingi najute eloko mwa moke concernant makambo wana journal lelo oyo balobaki ke mbutu ekozala to mabe ekozala mais yoyebi ke ntango biso UDPS tozalaka na manifestation moko songolo pakala osantaka te ke mo ezalaka te bandeke na banzete bazalaka te alors ntango omoni bandeke baganga na limeta na banzete kilikili seke eloko eza te donc bamama baza à l'aise baoteka makambo to etambola normal alors ntango omoni ke biso toza lelo atovandi nga na miniti o nga nanga musulman nga musulman oyo nabundela mboka nabundela na kuluna te moske ezalaka na aire nango donc na ntango nauti moske na ntango nasambeli fajiri oyo tobengaka na 12h na 13h juste nasalaka ansir donc lelo loka nauti boye nakala te nakebwaka ansir nanga mais na miniti oyo naopesa bandeko nanga message bazala na kimia babomaki biso bamikolo ebele peuple congolais akufaki nzala peuple congolais azangi mosala bapapa na biso bakoli na vi na bango nyonso batikala kozwa matricule ya leta te surtout na moment ya kabila fonctionnaire bamosusu faye bakende baretraite kabila apesa bango mbongo ya pension te alors biso to tovandi boye totamaka na miso bazela tobatela bango bazala wana parce que et puis biso tobatela FCC mobimba te kabila asengaki président na biso abi président iloko comme président de la république oganinga ba élection so botininga na CPI na perdre nyonso ya vie na ngai na perdre na vie na ngai okebi te donc batelanga na mwasi na nga na bana nga te koloba eza makambo mosusu accord c'est-à-dire soko tolobi bakor oyo eza na document te eza na sini moko te oyo ezolakisaki biso twana bakor alors eza verbalement eloko maloba na maloba ekendaka ngo mopepe alors ntango bamoni président Félix avandi bango babule lokola bango baleki na molai soki atelemi peut-être bakóma na loketo na ye te paza poi kaza mbinga na président donc biso toloba batiamako na se china rambo eloko te président Félix ntango azalaki na opposition anobima na babala lelo kabila so azalaki na opposition akobima na babala te puipi congolais ayebi te kabila ya pamba bwako bimisa jamais peuple congolais nzela bandeko ya lamuka kutu bakokobimisa peuple congolais te bakobimisa peuple congolais te bongo biso UDPS ezalaka na maloba peuple congolais bimi yo omona pays nini oyo ezalaka na parti politique oyo eza lokwa UDPS eza na bikolo nyonso na kati PPRD eza parti politique te PPRD parti politique eza mutualité bana kini yo moni teke bana kini base retrouver omona lokwa mutu lokwa baredi ya miss bakende na PPRD bakomi na misala na hôtel de ville donc mpo bazalaki makambo na banaki mbuta PPRD eza mutualité bana kini UDPS eza parti politique eza na parti politique ya UDPS et biso nde toza bapoliticien na président Félix oyo abimi na parti politique yo na classe politique oyo aza président de la république oyo alakisa bato lelo politique même na pouvoir Tshisekedi azalaki politicien te Tshisekedi azalaki prophète ya politique na monde oyoka Donald Trump asala discours na ye alobi ke le peuple d'abord landa bajournaliste français nde bainterprétaki le peuple d'abord donc le peuple d'abord c'est le grand euti pas prophète ya politique Etienne Tshisekedi wa mulumba le docteur donc lelo ntango biso toloba biso bapoliticien bapoliticien lelo mona baganga lelo baye bacollègue na biso moto alanda faulu ye mosusu alandi faulu mpo amoni ya alobaka na média amoni akangama ye bapoliticien amoni faulu aza grave faulu aza collègue na nga tobimi na école moko tobimi na religion politique moko ngai na faulu donc ngai kutu nde na yamba faulu tatambuse na yakisa ndeni basala marche oui le 19 septembre tobimi na faulu na 2016 nayesi faulu soko omoni gaz bakimaka na droite yakimaka na gauche yango omona gaz ezwakaki na mopanzi ya gauche avimbaka motu okomprendre bakomprene ya politike te bavimbaka motu akomprenaka te ndeko Bemba awuti awa na Congo na biso Bemba asali économie na économie kuna Bemba asali économie ntango akenaka na Kisangani akesala rébellion basala mfotima ye na Kabila Laurent oyo babengaka soi-disant Kabila le père Kabila Laurent ya mokomboso wana atikala kolakisa biso bana nete donc c'est inutile akoexplike non komone Hippolyte Kazembeleka name aza mwana aza komba Kabila te topesa ye 25% nationalité mpo adirigaki mboka na biso 18 ans okomprendre wana totie na mopanzi ye moko ayebi place aza wana ndako aotala ngai ayebi ke place nini eloko nini alobi alors président Félix aza un seul président na Congo oyo bayebi papa na ye na mama na ye na baleki nde na bayaya na ye donc na bana na ye ya parti politique donc lelo biso boye ntango toloba nde biso toza bafamille na ye tolongwa na politique tokóma na famille biologique ya Etienne Tshisekedi okomprendre donc makambo oyo biso bolobake bato baza na retard kozwa mosala to nini te etali biso te toliaka kaka nde tobanda olia na opposition ti leo tolia boye donc biso towelaka te mwana ndako awelaka te choc eza donc biso bakino en général toza bato bachoc parce que bamusicien bato balakisi biso role wana so naa na relation move songolo pakala na mpiaka ve na ngai na tsombo ve omoi position naza na ngai na miniti na mpiaka olobi ni apesi koma na sui naboya te moto aliaka na nsima motu